Omoni mobali ntango aotambola, mobali atambola bopikiliki, osanti ke ya ya moto oyo ya noko, ozala nzoto mike, ozala monene. So omoni mobali azotambola, azo mwa loboko, mwa bageste, mwa ah bon, nayebi te, azuka vrai vrai jo, okozala mpe jo, mais par rapport à image okóma no bandenge moko boye. Oh, bongo oyebi nga na bombo na nga nabeta ya mikolo nga soki guerre ebandi natalaka nanu nga na grand guerrier, na jimelaka nanu namoi da Manika opolisa ye azopola ondima te Manika aleki ye. Po selon elobi ndenge nayebi esprit Manika kaka nango naki guerrière naki soldat na ye akobeta Jazz Kavulu. Nani ayebisi yo? Ndenge nayebi o nga azala na Manike to wana ser na ngai ya kipa vita nakosepela te parce que Cindy Le Cœur na bavoix féminine nyonso wana kati ya musique congolaise moderne, nasepelaka na voix ya Cindy Le Cœur. Cindy soki azoyemba na santaka cheval nanga kiji kiji. Cindy apesanga chair, abisanga chair de poule na nuit africain na francophonie. Et puis Lorraine la perle bakotanga, Lorraine la perle, Lorraine la perle. Et puis, et puis Déborah Rebo mpe akotanga. Akotaka yo nga akotanga na motu omoni na Croix Rouge. Croix Rouge venait dans mon secours. Moi, j'étais abandonné tout c'est dans un village tout enflammé où je voyais des cadavres dans mes yeux, plein d'obscurité. Ah ok, loko nani Nathalie Makoba kenda ne tire eh pardon de voir soki Manika azwi décision ya kobeta Jazz Kavulu, ya kokotya mbandi na Ushiro, parce que ye azosala bacampagne ya dénigrement na intoxication contre la personne de Fally Ipupa. Manika kondima yango te. Un grand merci na balandi nyonso ya 100% Pito Pale News ndeka ezalaka un servante na bino yeyo Patricia Gucci, Patricia Gucci Makambu ndeka toyesaka bino bosabonner massivement na site na bino ya impact pe idéologie, hein, ndeka bolingaka quoi. Un grand merci à toi Jackson Ochou du garçon Paris, sans oublier Arpi Wembi, Arpi Wembi, bah gros bisous à toi. Lelo vraiment toza na mwa masolo kosola na moko ya fimbu na fimbu, hein, ye babengaka ye mon vieux, hein, mon vieux ya kati talaka ye Djoubek Makizembe, maître Djoubek, tobeta na ye mwa masolo moko boye kaka par rapport à image oyo elobi ye moko. Djoubek Makizembe, boni santé? Pepele. Bakala kaka. Yo nde omonaka te, absence prolongée remarquable, ozomonaka te, nayebi te, peut-être elle a effectué un déplacement à l'étranger, il est à fond, elle est à France, elle est en Australie peut-être. Kala te, kala te. Djoubek Makizembe, ouais. Tomoni Ken Piana apesa yo new site oyo ke non wana cadeau na yo Djoubek Makizembe, mais site yango par rapport, hein, bobi temps moko boye Djoubek ozalaki élevé, sikoyo baosentir su Djoubek na internet te, ezalaki kaka dur ya rancune ya Manike na fimbu na fimbu to nde? Ezali rancune te. Nga nazala attaquant de pointe de base ndenge tosalaka baémission oyo, tosalaka émission bastyle mo ebele. Soki nazosala attaque, eza na ndenge nalata, nazalelaka, eza na poso mosusu nalata wana osala attaque na mutu ozompa wana eza guerre oyo nakomona baguerre ya 40 45, attaque yaka ndenge mosusu nabimisaka baarme ozompa ya makasi. Mais soki tosala émission neti analyse, ozompa boswi ngambo mpe nazoyamba mutu, donc ekoza pe te vi mombaka attaque, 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 tosali guerre na mutu, mutu asengi abando, mutu atomboli drapeau blanc, alinga na bandaka nazotake ka naotake ka non naozela mutu mosusu adéclenche su guerre na banda attaque. Sikoyo namosala émission normale nayebi bato tu ntango attaque nde nalataka poso mosusu, ozomprendre, nakomaka donc ozomprendre na se dédoublé. Mais bato babi ke non, kozonga ya Manike na fimbu na fimbu news nde ekitisi mwa bangenge na o. Ekitisa ngenge nde ngai na moto ya ngenge, nabotama nano na makambo ya makasi. J'ai l'art de parler, je parle bien, j'ai l'art de parler, de convaincre, ya koloba na koconvaincre mutu. Donc likambo wana ngai ondima te, mais mpo na ngai nalobi yango, natie mungu na pilipili, ondimi. Eza art mobimba, c'est pas donné à tout le monde, c'est inné. Nake mpe na tuki na bakisi, mais eza inné, nabotami na yango, eza tala moko Nzambe apesi nga, apesa. Do nakokata na jamais mpo na mutu moko bongo na rien kaka mpo na mutu, non, na rien mpo na par rapport ya savoir faire na nga nde mutu esala nga nazala grand. Nalekaka na nga émission, yo talaka te. Même na site ya biso ya film, site nyonso nga naleka na makambo, nga bazapaka nga te. Peut-être Jubek bazapake te. Eh, bazapanga jamais, Jakoko bazapanga. Ouais, Jubek Makizembe, tokende na mwa makambo boye. Etalaka babi 100% pitopal, banews ebotama rase ekobotama. Jubek, touti komona Juna Junana. Juna Janana. Juna Janana, papa na Maître Gims, oyo bato bayebi te. Juna Janana aza papa Maître Gims oyo bauti kobeta na Poto. Mpona yo, ntango oyokeke no Juna Janana babeti ye na Poto kuna, esalaki yo ndeni? Esalaki nga mpasi makasi na motema. Wana bapapa na biso, baba promotion ya bapère na biso, parce que nga na olinga lelo babeta père na nga, vraiment na osepela te. Ozo comprendre? Mpe kiyangi tosala, totalaka baniveau. Ozo comprendre? Moto abote biso, artiste ya monene oka Maître Gims, osala honneur ya Europe mobimba, continent d'Europe mobimba, na le monde entier. Eh, faut barespect alaka te. Ozo comprendre? Eh, puis ya grand prêtre revient, soit musicien, beta na viva na muzika ya Papa Wemba. Faut mwa respect ezalaka na mikolo, respect na bapapa oyo baboti biso. Eh, kolela mobange epesaka mpasi mingi na motema. Kozwa vie mokolo ndenge wana, agc epusani kobeta vie, vie avimbi, vie azotanga makila, na kosepela te. Namona motu moko boye akulese un Congolais makila, même na niveau étranger, na kosepela te. Yango bacombattant nde bato babetaki ye to nde? Nayebi te. Akutani peut-être na bande moko boye, babrigand, bahomme brutaux ya babarbare, peut-être bande ya bacambrioleur. Ozo comprendre? Donc epesaki mpasi mingi na motema, esalaki bien te. Donc eza mpenza eloko nasepeli yango ata moke te. Ozo comprendre? Topesaka bato oyo baza bagrand barespect makasi. Ozo ba, c'est pas bien, c'est pas bien. Ok, voilà. Jubek Makizembe, touti komona Kofi Olomide azalaki recherché na justice française. Et puis dans quelques temps, oh, tomoni susu le grand Mopa, ouais, le grand Mopa au Kofi Olomide na kati ya Paris. Vraiment asali mpe bavideo par rapport kaka esengo no ezalaki nini ntango omonaki ye Mopao vraiment na Paris? Mais esala nga bien, parce que nakoloba nde nini, secteur ya musique eza kolala, parce que basale oyo toyebi, basale mythique de Paris que nous appelons communément Zénith, Olympia. Ozo comprendre? Ça fait des années baartiste ya musique babeta so na baOlympia te, babetaka na bazénith te. Ozo comprendre? Par rapport à image, esalanga plaisir na momena chute ya musique congolaise. Biso to bamouri ya bonne musique, biso tosalaka promotion ya baartiste ya musicien. Nga na osepela mpenaki non, Fabregas aza basitien so asali banda beti album, ya album ne ya nini, ya Amour Amour. Tobini baamado, tobini badanse ya lokolo, tobini. Fabregas abinisi biso, mais abeta na Olympia te, abeta na Zénith te. Seka na osepela eza te par rapport aza na incapacité kobeta Zénith to kotondisa Olympia. Eza ndenge no bandeko na biso kaka bacongolais nde bazotemela baartiste musicien baévolue à niveau ya mikili ya libanda ya mboka. Mise koma kaka Angola Kin, Angola Kin, c'est pas bien. Et puis ntango bamise bautaka mikili, nde tomonaka bamise baka posé, aye na mwa car. Ozo comprendre? Tomoni bamise bena bilamba aspect balave lisusu, bazongi. Ozo comprendre? Bilenge oyo biso oyoka awa na Kinshasa, bango kuna mpe na mikili bazelaka bayoka yango lelo lelo. Mais Fabregas abeta ya Bercy, mais Fabregas abeta ya peut-être Palais de Sport, mais ti lelo basale wana Fabregas abeta te. Mpo nani? Mpona kaka motema mabe ya biso bacongolais, clique moko boye keno bana mai babeta na mikili te. C'est pas bien. Mais Bobi Bokechu premier nde moto aotelemela yango. Ah, Bokechu aza ventri. Comment yo osala mamloko? Oza musicien te, yo oza musicien, faut na susa bamusicien. Et puis il est qui po ntango ezalaka ye? Oh, mais arasu musicien te. Oh. Ye koma na ye combattant. Bongo age aya nango ve bokula, atiki musique, atikaki musique, akufi na scène. Kofi Olomide Quadra kurama na ave na ye ti Ye abeta asu musique. Ti lelo abetaka ndu. Yo na oloba eza ki incompétence ya mutu na ki incapacité otika point. Parce que Nyoka Longo, président Nyoka Longo, auti na orchestre na États-Unis, ti lelo abetaka ndule. Bo lelo esalaki ye abetaka so ndule te, okoma combattant, bazotemela bamusicien. Mutu na mutu ana ndenge na ye. Neti nga na chroniqueuse, ekoki mpo koma mpe na batemps moko boye, naobi te na osala na nga su te, natiki na mpe mosala yango. C'est que ezalaki passion te. Aloko aye mpe ndenge abandaki nobeta musique, amoni ke non, ntango mosusu musique efuti nga te, natika na ngai. C'est que ezalaki passion na yo te. Moi, j'avais de la passion pour le journalisme dès mon jeune âge. Lorsque mes amis d'enfance s'amusaient au jouer au foot, moi personnellement, je m'intéressais à suivre des émissions du genre socio-culturelles à la télévision. Vous comprenez? Eh, naba pena nga na ozala journaliste. Yango wana mpe Et puis- te moto esalaka et puis- okoma attaché de presse ya King Kester Emene. Mais King Kester Emene, c'est un grand. Na Congo, toi, combien pour Kester pour nous payer ça, la promotion à 10 000. Faut sentir que tu as l'art de parler, de convaincre les gens. Faut sentir que non, aux la puissance, aux la force, aux la makambo. Eh, Kester ando bude bato. Eh, ape soka charge ga 10 sima album na ye oye angaka clôture angalo ba adieu la musique congolaise moderne. Album ya suka bike mutu aza na compétence ya kosala promotion ya disco 10 mi Jubek frappe encore. Tozaka pe beleti na secteur en pone choix na ye etombaki plus na nga poine. Po aza mbiaka, aza grand, azaki grand maître, azaki prophète otala non, tu as quelque chose à toi. Eza lokola mwa semence moko boye dans la terre qui se pousse mais sans être aperçu, mais nga atangi grand peu dans mona eloko moko ya kati na donc yango wana yango ntina kodaye ya na kosalaka cope mosusu te, cope mpo na kosala ntina kokota mabele kaka journalisme mpo na kosala nasala yango avec adresse et compétence, avec adresse et intelligence, natrouvaka moyen koparvenir, obtenir barésultat positif. Donc nakotikaka yango jamais, nalela yango forta, nalalaka, nalotaka bandoto, naoprésente mission ekotanga ti na corps, na âme, na esprit. Prince Babi ayembaka bien, yembaka bien, garçon. Bato vraiment soki azoyemba, osandi bachair de poule ezobima. Tozo kose référé na vie na biso, Babia Ndongo Chokoro. Prince ayembaka très bien. Na ndimi te ezalaka na orchestre moko na kinawa oyo Prince akokende obeta porte, bakoboya ye. Na ndimi te, selon nga. Wana selon yo, mais est ce que eza selon bakolo orchestre wana? Ntango mosusu yo oappréciaka na ndenge ye ayembaka na ye, mais aoki mpe koke ntango mosusu epa le King Fally Ipupa Dicap la Merveille, obi keno na ndenge nga nalingelaka chanteur azala ndenge yo oza te. Chanteur ayembaka ndeni? Parce que Prince Babe ayembaka bien. Eloko ebomaka mingi ya babureau, bamukala, bato bazalaka batournaka leader tout autour. Moto oyo ayebi ni koyemba, ni kobeta guitare, ni kobeta drum, ni kobeta mbunda, ye azalaka mpo moto boye atongaki yo. Prince, moto boye alobaki boye. Bazalaka babureau, babureau moko inutile oyo baportaka eloko te na kati orchestre. Bato bayaka kotya conflit. So amoni oza na talent, ye ajalousie yo, akomi jaloux envers yo, akoya wana: "Prince, ye kutu te, ye kutu atongaka yo, ye kutu te." Babureau nde babomaka. Ndimi te motoka Prince Babe okende orchestre moko wana na kati ya République démocratique du Congo, na nombre ya baorchestre ozo nango, akebeta porte orchestre moko, baboya ye, parce que aza bon chanteur, ayembaka bien. Et puis na la team yango, so otali mpe bien, moto ando oyemba mingi eza Prince Babia. Ande kointerpréter biloko ya Héritier avant Héritier amata podium, epesaka mpe ntima na bamikolo wana bauti maison mère na ndenge oui, ekopesa baolivier bantima, ekopesa ba Arkeli bantima. Ezalaka le cœur d'un homme ressemble à une malle. Otangika Arkeli na ebele. Se kozalaka na problème na bango. Problème ani ozala bango? Ebele oyo baza kuna, yo otangi kaka Olivier, Olivier na Arkeli poani. Natangi bango, baza baancien. Jubeki, yo bongo. Oh, ya bongo ko baza bata ntima. Il y a rare des gens qui se réjouissent du progrès de l'autre. L'enfer, c'est les autres, c'est les mêmes gens qui nous entourent. Yo oza na confiance ya mutu, mutu asalaka mutu mabe na mokili ya mutu amosika na yo ti ya mutu azalaka pembeni na yo, proche collaborateur na mutu asala mabe. Tomona ngo na Bible. Voilà, wana vraiment wana raison. Jésus Christ de Nazareth, Judas Iscariote ya mutu azalaki caissier, azalaki trésorier ya Jésus Christ. Tomona acalomnia Jésus Christ. Ezalaka nango mpe wana mwa savoir faire mo botime ye. Ozoma pako toloba lisolo anga to nazali mpe mene nakuta olobaka popoli popo patuziana akomenga ntima, mais asepelaki te. Aoka vitesse ya français, azoka expression eza facile, ocomprendre. Patuzianaka mbanga kongo babangaka patuziana popoli popoli me nga na yebo na tia molunge kude te takoya makalekale akotelanga me bonganga afandisaka na palais makokuta soki na pentacle ya mondele, naza na biloko batetela na nzoto. Naza biloko ya bahébreu, biloko ya bajuif, tradition juive evanda kati na bokaninga. Nazaka pamba. Tuna de John oyebi biso, tuna Manike. Naza na pentacle, nalobi tuna de John. Maza pire sere na ngai, ayebi makambo na ngai mpe ayebi mpe dépendance spirituelle na ngai. Bikini oye na spiritualité ya likolo makasi. Ben oui. Mais spiritualité nde makambo. Bon, oyo ozalaka noka motakala bo nga nakanga nzoto. Non, nga sikoyo nde nakangama vraiment epa Jésus Christ de Nazareth. Wana so namoi keno mwa problème moko boye, nakendaka directement epa pasteur na ngai Aristote Lusadisu, eh? Aristote Lusadisu, ye nga abengaka ye mon père. Esika azali, napesi ye bambote ebele. Mon pasteur, mon papa, merci vraiment mpona baconseil opesaka mwana otaka obengaka ma fille, ma fille. Merci vraiment. Jubek, tozonga no mwa mokie. Toti komona nono badiamant, ancienne danseuse ya Quartier Latin, alobi ke non. Dans 2 ans tokomona Cindy Le Cœur aromema Kofi Olomide na justice mpona yo. Asala bapreuve makambo wana par rapport à image. Bon, so alobi bongo, peut-être ezaka selon ye, peut-être asepesa monoko na ye, ozo comprendre? Par rapport à image oyo asika temps mpena tokobeta masolo ya ndenge wana, ozo comprendre? Azali mpe danger mpe te, azalaka mpe danger. To nazoyebi biso bato bazalaka danger, bazali bazina, bazalaka badanger, bafifi bazalaka badanger, bamarcation Françoise azalaka danger, bamami etazoma na ndenge mabe te, bamonika Céleste neti nga pena nasepela na nga na ye te. Et puis namona ngo danse pena, bacuisse de poule bazalaka danger, bamamu moluba. Eh, ça n'engage que moi. Banani oyo nani, bajili mulanga badanse pena, bakotanga pena bango ye pena nga na santé tata na makinu, rien rien areteni bapropos bongo par rapport ye basolana Le Cœur, la reine star. Emo sikoyo ozozwa mingi parti pris ya Cindy Bwani. Nakosepela te. Soki ayebisaka yango mpe. Nakosepela te parce que Cindy Le Cœur na bavoix féminine nyonso wana kati ya musique congolaise moderne, nasepelaka na voix ya Cindy Le Cœur. Cindy soki azoyemba na santaka cheval nanga kiji kiji. Cindy apesanga chair, abisanga chair de poule na nuit africain na francophonie oyo vie King Kester emene akwera na podium. Cindy mpena ntango oka chéri na ngai ngoma nga bomeki melimeliki candidat nyonso, chéri, chéri na ngai taleli mao Mamadou memanga kiji nkiji. Do na bana basi, à part mama Mbili abe na match na mwana na bana basi, moto aconvaincaka nga lokola Cindy Le Cœur aza te. Après Cindy Le Cœur nde Nathalie Makoma. Ozo comprendre? Penalty ya kufa nango ningome nango na makanisi omarquer, otira kote, tala nga na pelu bindole pene. C'est que vraiment oza vraiment fan na ye. Biso fanatique ya makasi nde ayembaka danger, aza na belle voix. Produit, tu as raison. Produit ya bonne formation. Ya Cindy Le Cœur ayembaka bien, nanga mpe na appréciaka ye ndenge ayembaka, mpona na so naoka mpe banzembo na ye esalaka nga mwa babien, neti nzembo na ye mo nalingaka mingi ya "L'amour n'existe pas". Chant wana vraiment ekotaka nga vraiment ntina bakati kaka nde ka toolobela Jubek Makizembe. Et puis Lorette la Perle bakotanga, Lorette la Perle, Lorette la Perle. Et puis, et puis Déborah Rebo mpe akotanga. Akotaka yo, nga akotanga na Ye bobengi mineur mo boye, non, mineur mo boye abimi mikolo, mais so oyoki banzembo na ye osepela. Na omoni na Croix Rouge, Croix Rouge venait dans mon secours, moi j'étais abandonné tout c'est dans un village tout enflammé où je voyais des cadavres dans mes yeux plein d'obscurité. Ah ok, loko nani, Nathalie Makoba kenda ne tire, eh pardon, wana devoir, wana devoir yo okoka te. Yo azi choix ya papa oyo mbatala nzembo wana ayemba wana. Nathalie, papa Wemba asalaki erreur. Eh, natalaki koma na bota avocat, eh, oyo ozotanga na pardon ye te, pardon sikoyo namu te ye te, eza époque na ye te. Oui, eza époque na ye te. C'est bon, Jubek Makizembe, toti komona Manike alobi azotambola na mbandi esika ya kozwa Jazz Kavulu, fo akota Jazz Kavulu mbandi wana bo Jazz Kavulu pele. Nde bina bino bilomboka bina na Manike azopesa kofinga. Soki Manike azwi décision ya kobeta Jazz Kavulu, ya kokotya mbandi na Ushiro, parce que ye azosala bacampagne ya dénigrement na intoxication contre la personne de Fally Ipupa, Manike akondima yango te. Ah, Manike azwi part ya presse. Oui. Ah, c'est ça. Eh, Manike mbala moko faza no mobimba eza yo mpo ndimelaki Jazz akobeta Manike. Non, non, zela, non, ebo siko Manike mpe yo mpe ozalaka na Fally te, yo nde nini, yo nde nini sikoyo ozwi part ya président Fally Ipupa te, kaka Manike? Oh, bongo yebi nga bombo na nga nabeta ya mikolo nga soki guerre ebali natalaka nanu nga na grand guerrier na jimelaka nanu namoda Manike aopolisa ye azopola ondima te Manike aleki ye. Oti olobeli ke non, soki ya Jazz Kavulu aobeta Manike ome Jazz Kavulu amwa mobali, bofasa mwa mobali na mwa mwasi ezalaka nde moko eyaka lokola ke non, botiki nga bitumba na gradi swapa. Nayebi te démarche. Omoni mobali ntango aotambola, mobali atambola bopikiliki, osanti ke ye ya moto oyo ya noko ozala nzoto mike, ozala monene. So omoni mobali azotambola mwa loboko, mwa bageste, mwa ah bon, nayebi te asuka vrai vrai jo okozala mpe jo, mais par rapport à image okóma no bandenge moko boye. Oseke yo mpe oconfirme makambo oyo Manique de John alobaki po selon elobi. Ndenge nayebi esprit Mani kaka nango naki guerrière naki soldat na ye. Akobeta Jazz Kavulu. Nani ayebisi yo? Ndenge nayebi, oh, nga azala na Manike trop wana, sœur na ngai ya kipa vita, eh, mpona catégorie te. Aza mobange ya ndeke, bayebaki na mokuwa, aza nzete ya lipela alenda. Eh, Manike n'importe qui te, aza njuja. Yo mona guerre aye na njoka te. Nde yo mpe nde bozalaki na mwa Vie njoka aza na catégorie. Obande mpe kobangaka un jour so nakutani na Manike, vraiment mpe tobetana mpe makofi. Te, nga na obeti, nga na maître. Popo oza maître. Nga na maître na judo. Wa maître na judo, obeta. Aza deuxième dan na Obeta judo. mouvement, mais likofi te. Nabetaka tunga, asala boxe, asala karaté, asala judo. Étant petit, nga akola nde na sport. Nakola. Oui, oh. Nakola na milieu sportif, na milieu musical. Vie na nga ta obenge musique ya Maison Mère ebandi kakol, nga namemelaki caisse claire, nga tokenda na Héritier makolo, toke rep ya Wera. Nga na mwana Maison Mère, babi ndombe ndenge aya na obeti o lisolo, arrivé à JDT na obeti o lisolo. Vie na nga Japon oki nde bato tu première répétition awa na macampagne, nga nazala na sista sele otanga ye, sele oya liboso ya bili bila ye bo, nga naza wana, mutu tu ndenge aja na ye, nazomona mwana Wenge, nga na mwana Wenge. Yo mpe wape mpena na mwa makila Wenge. Naza mwana Wenge, na fe na Victoire, bato tuti baoya ti longue histoire esalama. Nga naza wana, préparation ya Zénith, omonaka King Kester bayemba na grand prêtre ya musique congolaise moderne, son âme repose en paix, papa na biso, le monument nani, papa na biso nani, Seigneur Rochero Taboulay. Préparation nyonso ya Zénith, bomona pa palalala pa, nga naza wana ti bato baza badémonstration, batiakuli bondas ya bakiwa nzenza, nga naza wana. Donc nakola mingimingi na bamusicien, na basportif, na et puis ti lelo nazalaka na camarade bamusicien, basportif, bamusicien, basportif, bamasa nanga bamusicien, bamasa nanga basportif. Ok, Jubek, tokomi deya na suka ya émission na biso. Tomoni Gradi Swapa na nsima caméra aosignale biso déjà ke non, toshite. Mot de la fin na mwa badédicace talaka. Mot de la fin eza kaka par rapport à image vie na biso. Quadra Koraman aa na mikili esali bien. Moto akoki kovivre te loin de sa famille. Ndenge bana bavivaka ndenge wana, bana bavivaka na double affection, affection paternelle na affection maternelle. Grand prêtre mère Alia aza na bana badidisol, bana besoin mpe bamona père na bango. Badelpire Morinho bape na besoin affection ya papa na bango, ozo comprendre. Et puis biso tosepeli Koffi Olomide un champion ndenge wana, ntango bakite ye na justice française, c'est un plaisir, c'est un honneur pour moi. Baza bagrand ya musique congolaise mpo nayebi vie nanga ake wana, nayebi te musique ya fourmi moko esalama wana. Tomonaka boba banduli mpe bani na mikili selonga, tomona mpena, oh, surprise, surprise agréable ekozala. Vieux Quadra Koraman, moto ya mayele, ana mayele ya danger, universitaire, licencié na Bordeaux. Tokomona kaka non, basalo basale mythique de Paris nga nayebaka yango te. Namona otanga Koffi Olomide Bercy, après bato mosusu bandi olanda na nsima. Yango mona ayembaki non, suivez les guides, bopesaki 11 commandement esika nyonso, mopawa na tout le monde suit mopawa alenda. Ozo comprendre, vieux, ndenge oza kuna, bunda par rapport à image. Vieux, yo oza icône ya musique congolaise. Lelo bagrand nyonso baza te na mokolo na moto na makambo na idéologie na impact, concurrence ya voiture de luxe. Tomona opa na yo, yo moto omonopolise dollar, euro, franc, livre sterling. Moto akotia luxe na musique ya Congo eza yo, grand prêtre. Ndenge oza kuna, grand prêtre Quadra Koraman, vieux, bunda baactivité culturelle ezonga na niveau ya mikili mpo na impact na idéologie ya bamusicien. Oza comprendre, mpo bar ya baartiste ya musicien congolais eza likolo ndenge ezalaka kala. Vieux, bunda. En tout cas, je m'arrête ici. Basalutation na nga na bato ya nga oyo basoutenir nga, bafidèle na nga. Yo mpaka na bafidèle. Ya makasi kutu, baJackson Otudi baza wana, otuna nga mpena makambo ya bongo. BaJackson Otudi baza wana, garçon Paris. Est ce que aleki vieux na nga? Akoleka vieux na nga Alain Thierry Mokemo? Ah, wana nde Na Londres. Mpo yo nde mutu osololaka na vieux Alain Thierry. Ye alembisaka nga babasket. Yo atindelako nini? Mutu na wana atindelako nini? Eh, nalemba dollar na euro kuna. Kuna ezalaka obengi na 12 heures juste, 12 heures 5. Est ce que oza na moto lokola Feli ya Womola Baronne Desal makufaka te? Ye balembisaka nga dollar. Gila na gripine la congolaise alembisaka nga dollar. Si demain nando otindela nga trop agence SK sérieux, mikolo asimbi mwa frein, na comprendre te. Qu'est-ce que oyeba mpo anini? Na comprendre te, vi asimbi mwa frein, peut-être mambo babiro te, babomi nga te. Jubek kutu boye boye boye. Si demain Chris Bakal Leroy, grand frère propre, Bijou Kenda, bambote ebele ya na nga motema. Masa na nga Arnaud de Chambo. Kalonji, bambote ebele. Salaka ndenge olobaki nanga, camarade nanga, salaka ndenge olobaki. Trésor Dunga, papa na Messi, mwana ntielo ya ntongo, mwana kitambo. Vie nanga Patrik Mbu, mwana kitambo ya ntongo, grand prêtre ya poto akala. Patrik Mbu, Nathalie Mbu, jetu okito, sala ndenge olobaka nanga. MK Alice Owanji Koy, bambote ebele. Nani lisusu vraiment? Nani lisusu? Nani? Eh, nani lisusu wana déjà babungi wana c'est Angèle Muswahili Makizembe. Ah, eh, oh, eh, eh, babosanaka te. Cri de guerre nanga, nakita nanga, nakita, natikelo plateau des annoncés. Eh, boucle yango ezangaka te. Eh, boucle kaka, boucle kaka. Eh, mistral, canicule, orage, wakisha, boucle nalimwe par rapport à image. Alors là, c'était Djoubek Makizembe nde tovanda na ye, tobeta mwa masolo ka ndenge ezalaka wana. Ba gros bisous na ngai na toute la famille Mou. Alors là, je vois directement Magali Mou, Joël Mou, Béni Mou, Bia Mou, Marcel Mou. Boza tellement ebele ya ye. Ntango napesaki bambote, na bongamaka ye, nabongisaka na elamba. Cécile Kofi, mwasi azanga lisumu, la grande sœur de ma maman chérie Mado Kofi depuis Luanda. Babi bamamo basimbi mpena Luanda, bao bakangi makambo nde bino. Dorcas Efinda, Naomi Raela, Kati Ngoya, boza tellement ebele, nalela bino fort na bafani nyonso tu oyo balingaka nga Patricia Gucci. Bisous, bye.